Ouais, bonjour, la grande famille de MK Mbelu TV officiel. La grande famille de MK, l'autre yepenzako sepe là. Parce que Bible le billet était, l'homme quittera son père et sa mère, le deux s'attachera. Et il s'attend, ça me faut anglais, français, précisé, la bozana bandera. Bible le billet, l'homme quittera son père et sa mère. Et s'attachera à sa femme, les deux deviendront une seule chair. C'est comme ça qu'on le dit. Congratulations to you, Gatsby. Balobi, artiste bazo kota avec SCN. Ça m'a remis à la cadeau, hein. La zaki wana na ebisi bino ezaki suka na sombele likambo na baki te to salon ka na forme vlog pour so na chela bino sonka na ebisi bino chaîne na mo problème ba copyright et paille ba copy strike et paille donc na ebisi bino la grande famille de MK Mbelu TV officiel c'est cette vidéo, bon, on peut naber 52 la million officielle. Tout ça, bon mikolo. Tout tchekoto. La famille, esengo ya libala. Maman nyon surtout, j'espère. Azala kana esengo. Soki amoni, aboti mwana na ya koli. Les goûts de ça. Maman, na omona ndega. Yuka gajibi esengo na Léa. Léa déjà les kakoto aye bien lengi o nenge zala. Yuka ne baso, mwasongope kitoko wapi kamuke sukale. Pas tout ça va la gajibi botema pardon bon la botema botia qui me fiamfita te o botia penza qui me fiamfita te na kata libala o la grande famille. Vous êtes ici chez MK Mbelu TV officiel ou chez B52 la million officielle. Je vous demande de vous abonner. Abonnez-vous massivement, aimez, commentez, partagez le lien, ça nous fera énormément du plaisir. En tout cas, to partagez le lien au pôle en kolakisa. Bola muyanzambe eleki ebele. Bola mweleki ebele. Voilà, kuna tomoni Jenny mwana lemba toni ba artiste bazaki wana ebele ba Linda Cote bazaki wana mamtea mabe Linda fona lobele pena na français pour Linda makamyo sali na homicide Linda makamyo sali na homicide. Pourquoi tu peux être comme ça bandeko nanga boboni film au homicide été ya biso e fongo la biso mémoire je vous dis na bi ke le lezem ko les sengo mais na beta moi mbela moi moke moi mbela moi moke na likola likambo ya homicide soki na notali film na homicide te na kobondelo na kombo na Yesu au nom de Jésus Christ ke ndoko landa na Belle Vie télévision film moko suka na sombele likambo la famille Belle Vue yebwe ba yino te poani ozaka na écriture moko magique tozaka na écriture moko magnétique tozaka nini Gatsby azo sepe la wana anglais ke zongi na Linda na bisibino aka oh no you bad for me oh no it's sorry come on baby what are you doing I'm just here dancing it's my wedding day I'm dancing bon supporter le love vlog alléluia bon supporter en tout cas na moninga mona bi comment tu vanda ka boy toute sa musique to yoba tene comme kitoko boy l'occasion kitoko boy va to loba te to vanda ka boy. En tout cas la grande famille ça s'est bien passé to lié kitoko to meli kitoko kande baloba boy excusez-moi non lia nguba kande balobaka que le mariage soit honoré de tous. Voilà kuna tumoni ba artiste mama na biso top watu kilo ya mboka yoka dance zaki tumoni ba prise kabazaki wana. En tout cas la grande famille c'était vraiment bon ba artiste o ba monanaki eza ba o bazaki na temps ba o pe bazaki na temps te ba monana te bento mona bango na mariage religieux bo banga na binoté parce qu'il y a beaucoup de gens Basolo, absence remarquable, Bella, c'est une femme qui a beaucoup de problèmes, beaucoup de projets, beaucoup de planning. Donc, absence, il y a Belle Vue. Bon, mon anabi, non, m'a bête pourquoi? Parce que, na religieux à Ozala, na civil, couteau d'ailleurs, à Ozala, pour na qui n'a lobby. La famille. Faites-vous des à quelle langue? Ah, pour maman millionnaire, moi, so, liboma na biso, notre faux folle. Wana kepe mina Gatsby babandi ba anglais.
Abanjo ebisa Gatsby na anglais. You know, don't do bad things to our sister-in-law. Na interprète le bino bozela. Po banda oloba ngwane, interprète pas aki ne ba ndeko interprète makambu. Nani Davina banda ko oloba. Asko bateli bango nzemba. Libala ezali lipamboliko utana nzambe libala. Ezali pe mokano na nzambe, oh libala, nzambe apambola bino yeba kambeto libala, ekotaka basi viba, omokande, bonne Gatsby, kotane zaki balobi, ekotaka basi mibalete, yeba kambeto libala, ekotaka mibalete oh. Mwasi tosaka mobali na yo mobali pelingaka mwasi na yo nzambe apambola bino na bisi bino la famille effectuer ça qui to makasi pardon eh bien ne bible ke lobaka soko sa musala nzambe kolunga no to sala ya monene osala ngo mabe bible lobi ato sali ya mukie mais ezala nini bien fait. Ne mona belle vie. Mais ce qu'il y a belle vie, on a le contraire. Belle vie, ma yé de belé, ma coco, mais belé, mais ma coco, écriture, on a la carte, toujours. Chaque écriture, il y a toujours qu'on baxelo au morolicolo. T'as la ande bazo bina. Ah, bazo bina. Et je sais pas, bazo paye ça, ba cadeau. Bazo paye ça, ba enveloppe, ba mbong, zo sopana. Gatsby asali nini a honorer mwasi na ye batu nyonso to babanda ko tshela Gatsby motema na ye ko yebisa biso lelo na ye ko yebisa bino lelo bande ko boyoka ngai te ponga na mam koko so bande ko nyonso to bo tshela ka Gatsby motema mais c'est les français mais c'est l'anglophone bolongo la motema oh my goodness oh my goodness likambolo kita grave na feti ona yebisi bino ezaki ndeke ezongiti kuna bata français kuna linda agangi kuna ipe physionomie alobaki ondeni le pifo so physionomie so pe le physionomie moi so akobesa biso bato to yebi français ta ko akobesa biso munokoti linda na bisi bino ye na Davina na fete wana ezaki on dirait fete na bangoti ezaki on dirait fete na bango anglais na français ke zongi po mais c'est les professeurs azaki wana mais c'est les professeurs pas au tala kaka you guys you make my day you guys why you doing this to me na bisi bino Gatsby azaki na esengo moko te wana bandeko na babali te bo comprendre te makamna oloba mukolo boko passer une étape mon étape pour Gatsby va passer na minute na fiancé na parce que on na minute libala nde yango libala nde yango coutumier mais siko lokola na bible bakende ko tuna Jésus alobi ya nzambe ya nani ya nzambe ya kaisala ya nani ya kaisala donc c'est-à-dire on est zaboé ça ya kaisala c'est-à-dire coutumièrement bandeko na biso babalani donc famille ndenge nzabwe ezi nyonso kidimbu kimbundi basa mama babenga ni kolema bamungwa basak babible baveste super nyonso si epesami na minicho madame akomi madame nani Gatsby ma ko changer kombo neza kelengi yesu ko changer kombo ndenge zaka nango elengi babanda ko benga okombo moko boye pum kombo papa ye mami kele yo na elongi na sima ya kombo na we ba mami pum kombo changer babanda ko benga o Lydia Mboso mbala moko kombo changer komi Lydia Mboso Dilubenzi bandeko nanga le goût de ça ta linda ka ko kwakula place linda ze ebunga marate esika linda za emonanaka pokoloba eleki ebele linda kosika te pardon sikoyo bandeko na kosa bino te batelemisi sikoyo marié babanzo présenter sikoyo marié comme vous pouvez bien le constater c'est monsieur le professeur bandol en anglais babanzo en anglais hello everyone
here we have our brother Gatsby. He's getting married today. Today is the day of his marriage. So he is so happy to see you. He welcome everyone here because it's a celebration day for him and all the family. He wanted to honor all his friends and family. Bye-bye, Angla. Zamela tato bi français te mo anglais ndamu tozo bunda na ngwa. Ah wa bazolo basko. Yo kasko tonto mutwana banda présenter bango. Abi hey. Hello. You back for me. I know you. Who you are. This is the person who is inviting us here in this celebration. So, we need to pray for them, for the couple to be united. Pardon, yako suganga na anglais. Na ebiso lobi, na butu, na bengi Esther. Na ebisenga bi Esther, anglais au ezo bomanga. Come please, come help. Come help, baby girl, come help. Yepe kuna, nazana musala. Mwena ya kwede ezate, ya na bunda na kina anglais o nga mokolobi banda koloba maana. Donc, pour conclure, je vais juste dire que Nzamba Lola abattre la bango, a accompagné bango tout au long ya babenga au trajet. Babenga oni chemin au bazui ba poni. Parce que bele bazarma on a un système ya quand on vende mais bango peut pas habiter, nous devons honorer Dieu. Faut honorer maloba nzambe makomi nde bible lobby. Moi nzande bango za nini? Moi ça kotika ba boti. Mobala kotika ba boti. Yeah. Libala ezali lipamboli ko utana nzambe libala. Ezali pe mokano na yawe. Oh libala. Zambe a pambola bino bapesi conseil sur pas moi si. Mama yeba kambe to libala. Ekotaka basi mi balete. Yeba kambe to libala. Ekotaka mi bali mi balete oh. Moi c'est tous agachiba banzobina. Abi moto na ponaki yeyo talanzamba pambolinga lelo moto bato bazelaki gachbina ebisibina zene sengo moko sengo moko zaki nango hey alobi everything I need it's you baby, everything I want it's you baby, oh I wish I could make you na ebisibino anglais na anglais côté sikona suka alobi yawe motema etondi na esengo hosto sala bisikanga na yo tuti papa bizole tendi na esengo osali koleka makanisi ya bato amonde ngakamwe abinzamba sali koleka makanisi ya bato parce que il y a des gens qui disaient que non ndenge zane loko esala mate bakobala na te egati bia sana nini ya sala kabwe nini biso bato tolingaka ko tsaba point na ba vie ya bato tala lelo oyo. En tout cas, félicitations en passant à la grande famille homicide des Aïwana na Belle Vie Télévision. Tokene kolanda yango soki zamba no ya liboso kokuta na libaku ya kokuta na lia na biso soko kokuta ngo na B52 la million officiel soki po kokuta ngo na MK Mbelu TV officiel kaka yo partager yango penza to mona te ya donc to mona déjà maman na biso bolole Marie Jane tant que mon a maman na biso bolole Marie Jane azo représenter déjà famille Bota tant que moni déjà Marina Laba azo représenter déjà famille Bota donc c'est-à-dire nyonso tozaki kemal nyonso tozaki danger nyonso tozaki takas donc nzamba pambola bino tokutani na mikolo mizali koya soki yeso azongi te tokoyela bino na civil tokoya nango na religieux pe tokoya nango bo momesano ka po boyebisi
biso pena msala biso nde yango na ko panza sango ezala sango malamu ezala sango ya mabe to ko panza yango pour que ceux qui za malamu batu bazala édifier ceux qui za sango ya mabe pour que batu bazala reconnaissant to pe bazala alerte ya koyeba oh likambo to banda ko sala eza mabe likambo obo to banda ki ko sala ezali malam. Donc pour conclure j'aimerais seulement dire famille Bota elengi kuna bana famille Bota mobima je vous aime beaucoup badina chou ba pesha lover en tout cas nzambe nanga apambola bino amona bino bisika nyonso bozali kano na fc biso ke na B52 tozaki na moi problème moko moi kokoso moko technique problème si chaîne ezaki na moi problème mais maintenant kaka ne bible lobaki bao batali la kanzambe bazala ka desute ndenge nzembo na biso ebetaka toujours avant début ya film na biso baye batalela kayo bayokisa masonite papa ya borfelin bana bitike mosunge ya ba veuve papa ya borfelin mobali ya ba veuve akosakate donc chaîne eza déjà wana en tout cas tout ça la ngokande to salaka to partager ba lien to commenter to aimer vraiment et osala biso bien makasi et cause la seul moyen pour na bino ya kosunga mama B52 la mignonne officielle ou ya zappé mama MK Mbelu TV officiel. Donc du coup on est là on se retrouve à la prochaine avec une nouvelle émission. Ah on a Katia ba chaîne bino obolinga mingi bisous bye.